Voilà, balandé à cœur sensible. Tissot qu'on s'y loue, kaya. Bande qu'on a vervié. Ils allaient, moi, qu'on a ville, ou ils allaient na Katia, Belgique. Bah, dindi, ou quand ça n'a film, hein. Bangwana. Les gens de Verviers. Les gens de Verviers. Hey Dieu. Ça. Les gens de Verviers. Les gens de Verviers. Hey Dieu. Ça. Les gens de Verviers. Les gens de Verviers. Hé hey Dieu, ça Verviers. Les gens de Verviers. Hé hey Dieu, ça. Les gens de Verviers. Les gens de Verviers. Ah, ouais, c'est bon, Allemagne, la Germanie, la Bundes. Oye bima ngute bande. La ndu bagu. Eh, mwe ya ngi ngi mwe ya ngi ngi. Wallana ngi lomugena le. Ya ngi la ngi. Ya ngi la ngi. Ya ngi la ngi. Ya ngi la ngi. Ya Bon, Maria Jango, Babina, Kamutomoko, Yabini, Alemi, you, Binite, Olimbite. Comme il y a Banego Pina Makasi, la Banego Pina Malembe, Bango Teraka Baruma, Bangoya Makasi, ou la Bisha Malembe, et Angola, et Lemi Makasi. Ah, papa, ne yonde, n'a côté ni zinzong, y'a yo sakarate. Eh, oh, Biloko Maria, tu peux pas me voler à Tabena. Ah, la Lady Biritonia. Bobo ye asa camarade na yo. Eh oya ta de mana. Ale ki bil. Nde ko be camarade. Camarade na nga. Oh. Oh. No ko. Oh. Bobo ye soki camarade. Ki bale no ko yo ja lo la jeji na ndi mana no ko. Ke camarade na nga. Dire so mo ni ba to ba bu tsaka ya mona. Lo mo na ba ndi
Ma chérie, vous n'avez pas été, n'a pas bon. Moi, comme on a la main bon. Ça va donc être tout. Papa, dans le bisou. J'en ai tout. T'as rien, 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 Stop. A cosa no kufa po basenga mbongo na barabara. Po bafuta ndako. Forme mon ma belle.
Namoni batine ngato ba photo ya Liège. Na Liège mai moyete donc somo ba photo ba image ba tindeli nga. Mukile komi namona suka mwana mama. Ah oui, ya solo kokia eshwai vraiment. Sikondeke ba ba mai soko tende wana ndako. Bazo kata courant. Ponde ngona sanu papa donc photo mona ke. Na mukile loko ya place chic ezate. Nzamba zaka akoko confondre na mwanyo sali alingi. Tangwa tu mamona, eh, kongwe zindi, eh, nchoka api, na mwa posibi kwe zinda. Mwa plen. Sende, tinda nga 20 euro na nga, kaflanj. Tinda nga 20 euro na nga makesa, sina boy na nga ba problemi, kaflanj. Poso pesa nga bulo, so pesa nga ekoli yawa. Ah, oui, mamon zanga raison penza. Pesa liyo se zate, nzambi demo konzi. Ah, oui, hein. Voilà, balanda cœur sensible, te compte à Souka, il y a émission de son qui est. Ndeko nanga ya mwasi, ye afani na bela, petite sœur nanga. Voilà. Na lobaki oyo akoyeba ko prononcer kombo ya Eschweiler na Kaufland, na otin le 20 euros, yango azoluka 20 euros na ye.
Oba kombo eza na Dutchland na Allemagne po ye bango ko prononcer eza vraiment nguba na lipate to sakana kana balangi me langi ya balima soko lie otoni na yote ko yana ba vantar teke ngana kanga ka balangi nokia langa balima bakanga ngono kite fo munda na penda mine katani ololemwe linga miyo oba niko kende klasa ki maamu bimba no ba niko kanga. Merci beaucoup. Bye bye. Mais quand même, il y a comme ça, il y a un peu de kafoula na Eshvaila. Eshvaila n'est pas une ville où il y a des makas. Na laksabino. Bozela. Yango yo, na Eshvaila. Na Dutchland. Voilà.